Tuchangu totele matoki ndeko voter honorable député national Nabiso Dolichi Lombo mwana IDPS. Papa Joël Kamba, toujours ma bonne Eli. Nani Meronini, Mère Simba Changu, Mama Doli. Tunanga nini, tunanga. Voter Dolichi Lombo. Tunanga nini, tunanga. Voter Dolichi Lombo. Tunanga nini, tunanga. Voter Dolichi Lombo. Dolichi Lombo, mambo ya Simba Changu. Bola muna yo ele loko futa yo. Population zana posa batolo kola yo. Mama Doli député national na biso Yassir. Yango biso na changu toko vote na biso yo. Toko vote Doli na numéro 13-10. Toko vote mama na numéro 13-10. Mama tango sunga kabato ezala kata election te. Mote mama la muna yo obota mana yango. Tunanga nini, tunanga. Toko vote Dolichi Lombo. Tunanga nini, tunanga. Toko vote Dolichi Lombo. Tunanga nini, tunanga. Toko vote Dolichi Lombo. Mama totikala na yo, yonde o Simba changu. Mama Doli, nzamba batela yo. Bolamu na yo, toko bosa na yango te. Mama yo sunga ka bato e, mama yo liakana bato. Biso nyoso toko vote, mama Dolichi Lombo. Tuchangu toko vote, numéro 13-10. Yeah, azala kanabiso. Yeah, avanda kanabiso. Yeah, amela kanabiso. Ezaka kapon election te. Tuchangu toke le matoke ndeko vote. Député national nabiso mama Dolichi Lombo. Na 13-10. Tunanga nini, tunanga. Toko vote Dolichi Lombo. Tunanga nini, tunanga. Toko vote Dolichi Lombo. Tunanga nini, tunanga. Toko vote Dolichi Lombo. Mama yosunga kabato e. Mama yosunga kabenkoni. Mama yosunga barfele. Mama yosunga kabaveve. Obimiso bato na ba opito. Toko vosa na yangote. Ah, mwana mbulo fama ifoto za na bangwa mayele. Bon, mbala sima to vota ki bango ba zwa ki me. Bakomo le gabiso bena ba jipo. Me mama Dolichi Lombo to salaka na ye. To liaka na ye. To melaka na ye. Mama wa Simba Chango. Toko vote na 13-10. Mama Dolichi Lombo. Cordon Joseph Katende. Ale duro yo. Duro yo. Toko vote bangote. Ale mbulo yo. Mbulo yo. Toko vote bangote. Boyaka na lokuta soki bozwi. Totimbela bango. Boyaka na lokuta soki bozwi. Bakima kabisa eh. Ale Fachi Beton. Fachi Beton na Beton. Fachi Beton. Fachi Beton na Beton. 20 sur 20. Toko vote Fachi Beton. CG Christophe Zola. Yone mero ya Simba Changu. Yone mama toningaka. Yone mero ya Simba Changu. Yone mama toningaka. Nyoso toko vote mama Dolichi Lombo. Changu mobimba. Toko vote numéro 13-10. Vote, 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 vote Dolichi Lombo. Kimba cheke to vote. Masina, Njili, Sele, Maluku, Kordo Joseph. Biso nyoso na sima honorable Dolichi Lombo. Mwana IDPS ya tongo. Fachi Beton 20 sur 20. Toko vote obeyo. Mwana mboka ya solo. Miso nyoso toko vote mama Dolichi Lombo. Miso na bibwa. Toko vote numéro 13-10. Base Fobank toko vote. Base Terre Jaune toko vote. Base Air Force. Base Singa Inga. Base Muziami. Base King Kole. Base Mokali. Mobilisateur Stone Munganga. Base Bibwa. Bino nyonso tuna sima ya honorable Dolichi Lombo. Député national na biso Yassir. Biso nyonso toko vote mama Dolichi Lombo. Bibwa mobimba. Toko vote numéro 13-10. Vote, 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 vote Dolichi Lombo. Ana Changa ko vote. Yves Maemba ko vote. Meshak Yendaya ko vote oh. Florence Nzebae. Kaben kape ya oh. Beni Omdebrit. Biso nyoso toko vote mama Dolichi Lombo. Tuchangu toko vote numéro 13-10. Nalo belapona mama Dolichi Lombo.
numéro 13-10. Mama wana na yebiye bien, na yebiye malamu, ponga na vandi kartye moko bisika ya vandi. Na yebiye, aza mama malamu, to voteye, ndenge ache libaya, pona kolobela biso bana changu. To voteye massivement, en tout cas bana changu, to telema to voteye, aza na ba makansi ya bien. Pona biso bana chango na sepeli pona koloba pona mama na biso madoli toza na posa nde to vote yaza mama moko asolola na batu malamu toza na posa penza yaza la posa sala ba bien biso to bika na kati ya quartier ya Canada mwasi ya portre wana nde mwasi ya papa na biso ya portre yaza la liboko pete biso nyoso na sima mama doli chilombo numéro 13 10 to vote yaza mama mo social donc ya na butu ya na mo biso to kima epa na e parce que azama mo social azana souci na biso biso pe toza na souci na e to soutenir ye pona okende liboso na makambo azana mo posa osala asala koleka o asalela ba biso o bande ko nangai kote ko pona to pona lisusu ote wana nde azala ka camarade wana nde to ebani te to pona par rapport ya ba action ya misala zo sala ya mwana ngina lobera pona mama na biso Doli Chilombo vraiment ye azali députation nationale numéro na ezali 13 10.